Caleb Mutombo. Caleb Mutombo, le bibi lobela. Mais yeba ke yo, osa les crimes contre l'humanité. Commanditaire ya M. Kabila, c'est fou Caleb. Terminator. Le Terminator, ozuba combattant ya UDPS. Otie bango na pompe moko ya munene. Obo bosanzaka na fola. Otie bato bazokende na mai. Toyebi yango. Ozu bato otika na cave Caleb Mutombo. Obomi bato trop baketi bosomba pona kwa lever bato. Caleb ozokende Guantanamo. Yo muto liboso tozobanda na yo. CPI tozosenga bo tirer oreille ya Caleb Mutombo. Bo récupérer ye Guantanamo. Boye komela batia ote. Boye kokanga Caleb Mutombo. Yango tolobi boye. Nani yako yebisa bango bana poto ba yeba ke Caleb Mutombo ne tozobanda na ye. ITP c'est viva. Viva! On battant na zo kate. Pesa nga viva elonga na biso banquette DG bandaki. ITP c'est viva. Viva! Lobby ba membre ya CPI. Oya CPI o ba yaki avant. Ba gendaki na maluku na ba force commune. Ba fongola ki si mabulu. Ba yena ba pareil moko zo détecter o to bengi ba mikuwa. Ba mikuwa. Bakuti bamikuwa ya bana o to bengi 16 ans 18 ans. Plupart aussi bandegwana bakufi na ba massacre moko ba yebisi yo combattant ba beti bango ba coup de balle parce que ba pareil wana zo détecter liwani yo kufi. So kufaki na maladie et lobby. So kufaki moyena ba diembika ke lobby. Lobby bakuti afongola kaka 6 fausses communes na kati ya malu. Mais ba découvrir na yebisa yo biloko akosakana te combattant nazo yebisa yo place ndeko Caleb azali yeba bien akofuta ya yango na bandeko na ye plupart aussi Caleb alobi ete aza na ba vérité akoloba combattant na lobola loba te Caleb tozo yebisa yo makila oyo tobengaka ya Rosimu Kendiomela oyo ya Kapangala oyo ya ba espoir yeba deja kofuta yango ba combattant na limité vivant nakatanda kotindi batumbi yo Caleb toyebisi yo nde vérité olingo yebisa biso otoyebi bien oza membre ozalaki membre ya renseignement na kati ya République démocratique du Congo même eloko ozosala eza soni na renseignement balobi boye tozoko apprendre yo parce que toyebisa yo toza bacombattant averti Caleb yeba déjà membre ya renseignement soki oza na basecret d'état okoki koprécipité te oleka na télévision naza na basecret mpona bimisa okoki kovanda pendant 5 ans. Mais il bien président Chila, il bien n'aime pas tant qu'il s'est renseignement. Pendant 5 ans, aux autres battus parce que ça n'a pas secret d'État. Tout le monde qui a banossé la peau là-bas, peuple congolais qui a banossé la peau d'individu, oh to béni la personne, oh ya Hippolyte Kazembe de Kanam. Yango lelo, oh les qui n'a média le bien de la ba vérité koloba. Ba vérité nini ayo Caleb ya koloba. Oh lingo funda Joseph Kabila yebisa biso. Parce que muto bande kotina yo poeto lo babiloba loba. PTP au bon peuple congolais na yebisi yo Caleb yeba bien okofuta yango parce que ozolo bandengo là parce que oyeba ki chef de l'état to uti o to bengi échange de vie to uti o to bengi na mausolée ya docteur Etienne Tshisekedi wa Muluma notre flex ko lunga ke Brazzaville yo linga ki ete o profiter pe pokende là surtout ki na tongo ba na résidence surveillée balobi okobima ne ko lelo zolelo yo za na ba vérité koloba même yeba bisiko zali boko futa o to bengi makila ya peuple congolais bino obomi na RDC loba kaka onyataka na mabele ya bakoko na biso te oyo eza mabele ya Kimpavita eza mabele ya Simon Kimbangu eza mabele ya Etienne Tshisekedi wa obosana te ya Lumumba eza mabele ya Noirite na Kapeta na Lumumba awa toyebisi yo monsieur Caleb okofuta yango parce que ozalaki na service ya Joseph Kabila même toyebi bakombate bele même na bureau no place ozalaki oyo tobengi na étage na scène ono nokoka tina bakombata bake bakufi wana bakauki toyebi baventure so bandosala yeba liwa nyonso ya bakombata Caleb ofuta yango na minute oyo combattant tokotina oyo tobengi information na minute oyo nazoyebi so combattant vanda calme Kabila abengisaki oyo tobengi Jani Mabunda ayebisi ete na minute oyo moto azoprotege nga Fachi parce que toyebisaki bino Kabila azoluka moya benga Fachi mikolo oyo azoyamba ete parce que Fachi mikolo oyo ameli whisky ya baaméricain moyen osolo na ye abuo yango moni Kabila dépêché ba émissaire lolenge na lolenge mosusu epa mama mat na limité
mama talobi nga mpe na comprendre mwana wana te banda kutani kaka na baregne Angleterre na comprendre te mikolo oyo lolenge azotravaille na lolenge nga mpe kuna akutana na ye te yo lukaka tous les moyens otinda bato ne fiske bokutana bosolola yango omoni Kabila abengisi Mabunda alobi yo moko luka makambo oyo bandaki osala nini Mabunda aki akomi lettre aketika yango na maison civile atiki yango na maison civile ne fiske awa balimbisa ye quand même toyebisi yo Mabunda ntango obengisaki bacaméraman po ete osala conférence de presse obosala te faki aza premier citoyen yaya ata maison civile balimbisi yo mais bakombata averti tokolimbisa yo te maison civile eza papa Gérard Mulumba papa monseigneur mais biso te biso nous sommes des combattants tokobuka parler du peuple combattant nazoyebisa yo badepute na moment oyo bakomi kole boyebi be badepute mpe bayede biso te mema so toke na cash toke na kati ya FCC moko ayede biso ata moke batia bandeko na bango na kabine bapesa nani mosala biso ti lelo tozokonfese tovandi ti lelo na balabala tozoprotege mokonzi ya mboka tous les députés bozoyede mokonzi ya mboka te d'abord yo Journée Makelele bisiki ozali ke Journée Makelele makambo azosala tolingi tozongisa la mère mene na pouvoir ya Kabila soki alobi aleka na média momonaki discours ya banda koloba mais Journée Makelele ozoloba réunion ebandaki na 12h et arrêté na 14h abuo ndenge nini okutana nini est-ce que Journée Makelele bapesa batiaka mosala mpo oloba ndenge wana naye kokompa nazalaka na interview na yo moko oyo osala yo na Daniel Safu nazalaka na interview na yo moko oyo banda oloba ete moto amemaki na Kisasa eza André Kimbu toyebi yo Journée Makelele so tobi topanza yo moto amemaki na Kisasa ezalaka André Kimbuta toyebi yo Journée Makelele mais na minute oyo yeba ozoyede chef de l'état te parce que jamais est-ce qu'on la conférence de presse ndenge wana tolobi bikuru eza na mesa mpo na yo Journée Makelele tala face au Agile qui baisse. Mais baniyo musu balobi au face le roi Agile qui baisse. C'est Journée Makelele. Mais toka moi yo non na minute na ebi bien biloko bano lo bozala ki baja aner. Ata na interview no eza na tablette nanga. Olobaki oza baja aner. Bino bande kotina bino na Martin Fayulu parce que bo espionnaka o to bengi IDPS. Ezala ki yo Martin Fayulu ba gagner on sala na Front House. Plupart aussi na o tozo benga mukolo parti oyo banzo inani mukolo parti oyo nzo inani oya mukolo oto dana na cash nani ke oto dana na cash kombo kimingani na ko songela ngo batu mona abina batu mona bozalaki basia yeba biso to bakage gitambo so to lobi na loba te nazana interview no eza na machine nanga na yebi be na bossa na kate olobeki mutu amemaki ona Kisasa eza André Kimbuta mais to lobi o aider chef de l'état na pouvoir ya Fachi alobaki na kofinye na paseki batu nyonso babongo na mitema po ba travailler l'intérêt ya le peuple da soki ozo aider Fachi te to ko en charger na yo Journée Makelele côté wana to tourner page to côté ligne de côte ozo benga ndeko wakanyinyinyinga alliance king na minute oyo yeba na moment oyo bolani même na ba jeune a PPRD ne bazolo bana ba top Congo ba jeunesse na bango balobi boy pona makambo so de muto a pompage chef de l'état échoué parce que échoué pas mbaté ne fils que yo yebi bien ministre o outi ko pointa yo alobi otisaka déjà plus de 70% avant bango ba kota na programme ya 100 jours mbongo wana fo ebisa biso kamene pourquoi yo ka baba fils do bomelo moto même ko zembo ka kotela ki ebisa ki trop condition mais ndenge nini tolo basusu balobi na présence mbongo ebungi ebe nyonso wana wakanyinginyinga alliance king bandeko moko bakende komona ye azoyesa bango te bolobaka nde bolobaka esala mpe bien na politique ya mona ngo lokola elenge ya sombaka bamapangu asalaka babavile po ete basali nkombo ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba mema napesi longonya oyo tozobenga na ndeko oyo tozo Jomi Ndongala lobi nalandaki ye na discours na ye mema Katumbi mpe nalandaki ye Jomi Ndongala na discours na ye alobi boye alobi tango nazovanda boye nazokanyisa oyo tobengi les fesses de la liberté parce que apprendre nga politique
tant on a eu quoi annoncer nanda kunae na ebisi Etienne Tshisekedi wa mulu mabalingi bakanga ngai Etienne wa mulu makanisa ka ebisa ngai na kokimi so atanzela boya ebisa ite ko banga te dans la vie il faut qu'on sala ka histoire soki bakangi yo yeba déjà obandi histoire na yo wana faut qu'on sala ka histoire après ça na courage yango monanga na vandaki na ndako bayaki ine basimba kingai lelo na sali histoire o to bengi na monde grâce à docteur Etienne Tshisekedi wa yango tolobi molimo ne pe manakimia plupart aussi na landi katumbi la déclaration na ya uta pe ko sala alobi boye nazo féliciter papa wana mais bino bolo baka frère de house aza o to bengi combattant soit disant combattant ça ça combattant na ba chambre de veille pour na anniversaire ya o to bengi notre fête de la liberté est-ce qu'on monia ça ta déclaration moko parce que à moni bien l'air tozo lo ba wa Francis Kalombo ateki na ndenga des autres camerounais Francis Kalombo lobi boye bato abi azana ba image bato babanda ko aider o to bengi PPD pour ne fils que côté ya ba combattant il dépêche okenda ko boma bango ezande ko tozo benga Martin Fayoul yem to abanda ko aider biso obanda ko fute mbongo $2000 na 2011 mais bino bozo mona comme génie mais ntokaza Très munene atrahi biso bandaka yeba makila ya ba combattant nyonso bomaki yeba déjà mulikolo ya mutu na ye combattant to sengali ba combattant to bokela ye mo yango balobi boy mutu oyo atrahi aka mutu yepe akofuta penya wana yango moni lelo soit disant mubaki atamboli na poto pour être un fils que koluka au dialogue Emmanuel Macron a yebisi clairement na minute yeba mubaki bato basimi fachi eza ba américain soko lingi olonga fachi kende pa ba américain na minute to yebisi mubake zéro to yebi yo oza combattant te utaka la société civile wa ko diembela na grâce ya ba combattant na minute yo yo fozo ma place yo zalaki mubake to yebi osala nini même atas to mini match de santé mubake abima na conférence nationale souveraine aza muto société civile ce n'est pas de lui de peste merci mukuse UDPS viva lobi biso na bino tolandaki déclaration ya mama F Bazaïba alobi bato MLC botelema botika na ko bunda pamba botika na ko loba ba makele totelema na moment il fallait to sangana to za lelo ko moko parce que boyeba Jean-Pierre même en 2023 a ko postuler Nande on m'attend na tout na yo na ndengeni charmara batu ya keza makasi la lo lenge ndenga yaki na kisasa o amposa na tina bluza moi sina ye pantalon ya manga mais bino olo ba jamais boti ne susu na minute oyeba ne ba pesi ye o to bengi sanction banda libanda ya lingi azongisa o to bengi mwa kufa kala o bando benga chez méchant mwa kufa kala bolingi bozongisa na scène politique combattant zala calme Fachi Beton, Fachi Bikourouche, na ebisio na moment oyo. Tous les étrangers, oyo bayaki le fisc, ba maté likolo ya peuple congolais. Yeba déjà bisika bazali wana, ba komi ko regretter makasi na politique, oyo Fachi azo mema bango. Tolobi Fachi azo omboate le pas comme Jésus-Christ de Nazareth. Yango moni na moment oyo là tozo lobao. Tango ozo landa Minaku azo sa la déclaration azo lobaete. Na minute oyo boye ba bien premier citoyen eza mokonzi ya mboka lelo soki mboka lelo soki ligue de jeunes sur le terrain to déplacer te toyoka maloba président ligue de jeunes balobi azokota kala mingi te UDPS viva combattant maloba minaku tomoni quand même ba komo bongo na motema parce que ba comprendre que tous les généraux ba uta ki kosa la déclaration cette fois-ci Fachi oleki mutema malamu koleka kutu na nzambe na minute oyo biso oya kosakana na yo yeba bien tokosala nini tokokanga yo mema bomonaki oyo tokaki na kindu membre oyo ya FCC oyo meke kofongola mbanga bomone basalaki bekolo na minute oyo nayebisi yo oyo kofongola mbanga cette fois-ci akocomprendre ete oyo tobengi déboulonnement systématiquement ebani na ngambo na bango UDPS viva combattant pesanga viva elonga UDPS viva UDPS viva Fachi Beton na yebi bien tozo ya ba président na biso moko ya ligue de jeunes bisika azali bobetele quand même tina bubutu soto komi boye to yebisa Jatini Ngobila boye lokola Jatini Ngobila olingo yeba UDPS
tozwe to Jacqueline Ngobila IDPS batia mosapite lokolo lingi bagarre tuna kimbuta tuna kimbe mazunga aibiso IDPS lokolo Jacqueline Ngobila wari le rebelle bisi otrane na malindombe 800 personnes Jacqueline Ngobila lokolo tia mosapina IDPS to l'action force IDPS biso IDPS combattant ezaki na kata coalition coalition bino IDPS tu pas je pas biso mais tout le monde que Jacqueline Ngobila lobby tout le monde mukanda na yo Jacqueline Ngobila au comité boumès bien merci au suspendre donc pour moni kamisa bi ben maire boumès na kata bi de Kinshasa na kata ba boumès noso yo moni mutema be salio mukanda to moni yango mais ba ki préparer terrain biso de prêt to ko moni de kona wana wazali petit frère na otena kata nini wana na ba vice boumès wana to la sabino que FCC vous êtes l'autre côté combattant IDPS de viva combattant to comme au Gozagé bagarre c'est nini Ok mes chers amis, biso tolobi boy Ngobila okosambwa oza yumbi te obomaki 800 personnes à yumbi awa total liyo ozwi leki na yo a surveillaka Dieu merci leki na yo camarade na ngai ndako na bino na horoscope opération toyebi ndako tokobuka ndako na bino bourgmestre na ezo yebisa yo na leki na yo wana bokosambwa oyebi ke obuki bamesa bamama mpo bafinga mokonzi ya mboka ozosala desordre oyo eza yumbi te okolapa Ngobila tozolapisa yo leki na yo ayebi ngai tokolapisa yo awa apele tozoloba masolo ayumbi ebandaka te esali nini lobi bolandaki bagénéraux bakatiaki Brazzaville mpo bakende kozwa bafamille oyo bakimaka oyo Jacqueline Ngobila akimisaka Jacqueline Ngobila yo toyebi quand même oluki otumboli mosapi na pota mais yeba déjà okomona tolobi zala calme so tolobi zala calme yo moko oyebi bino place ozali tokoyede yo Ngobila tokoyede yo leki na yo yebi ngai nde démonstration tokosala okosambwa Ngobila toyebisi yo Kinshasa eza bana kini tokotia fulu nyonso toye kobwaka yango na porte na yo bandeko na baza wana lupangu mai ezotonda plein ozosala nini même pas maman na yo même pas maman na yo na horoscope nyama ya Ngobila tufi na yo okosambwa yo. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakumbi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin. Découverte, Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tubaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.